makambo si ekoti makambo bio makambo gu makambo kitoko bandeko na ngai kande bayebisaka biso kolala kolamuka bandeko na makambo na ba dossier penza ya sika ekotaka Kongo na biso ata soki oboni na yo dossier ata soki oboni na yo information donc information ekoya kaka na nzela na yo ekoya penza kolanda yo bandeko na nga na ndenge moko ya mabe mosusu na ndenge moko ya bien penza kitoko ebele ya bato tobosanaka kozala mosala nzambe eza te keno okomi nzambe kozala mosala nzambe eza te keno yo penza oleki nzambe na mayele te kozala mosala nzambe oza kaka instrument oyo nzambe azo utiliser yango bomonaka ta liwa ntango eyaka elobaka te keno oyo aza mosali na ngai to oyo aza mosali na nga te liwa ekoya na banzela nyonso me ezalaka kaka yo moko ndenge otambolaki na nzambe soki otambolaki bien oyebi ke paradis to lola ezozela ngai soki otambolaki na yo mabe oyebi ke ndenge naza boye ndenge na okufa boye lifelo ezozela ngai na ndenge moko ya bien donc ezalaka mwa bongo la famille kolala kolamuka lelo toye lisusu na makambo ya papa na biso pasteur Mukuna ebele ya bato toyebi pasteur Mukuna aza moko ya bapasteur ya minene penza ya mboka na biso aza moko ya bapasteur ya minene oyo basunga ebele ya bato na Congo soki eza na bato ebele baza na batémoignage eza na bato ebele bamona nzambe bamona loboko penza ya nzambe bandeko na ngai en tout cas ebele ya bato bamona pe loboko ya nzambe na nzela ya pasteur na biso Mukuna. Je sais que y a de ces personnes bakoya koloba ke no mama pasteur Mukuna wana aza pasteur ya solo te nga na yaka mpona kojuge moto te azala mosala nzambe ya solo to azala mosala nzambe ya lokuta to ya solo bandeko na nga wana ezalaka place na nga ya koloba te na ndenge moko ya bien ka ndenge boyebi na chaîne na biso ya kisongisongi officiel eza place oyo tobetaka lisolo eza place oyo totongaka bato eza place oyo mpenza tosalaka kisongisongi na bakombo ya bato parce que toyebi ke bato ebele basalaka kisongisongi ya kobatama me ya biso mpenza ezalaka kisongisongi moko eza nango public donc toyaka penza kotonga na biso bato toyaka penza kobeta masolo na bakombo surtout ya bato na ndenge moko ya bien kande boyebi kisongisongi na biso officiel tobetaka masolo ya bato nyonso ezala basala nzambe ezala bato mokili donc nyonso oyo tobengaka penza nyonso biso awa na kisongisongi officiel tobetaka na biso lisolo bandeko na Mama Mae 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa moi si et Kimayo, Kimobali et Télémaka bien te awa, yo kayango et Télémi. Et bongo oyo et tali loposo, vergeture, babengi nduta, bouton, tache, acné, Gavker, ba produit ya solo teint uniforme. Na 5 jours ya pamba, hôteli, talendenge bimiki toko na fête. Tozalina, gamme complet, ya copacola, ya injection, ya comprimé, na ya suppositoire. Ozalina problème ya hémorroïde, interne, topé, externe, papa, maman, kaka na 2 jours ya pamba, omoni changement total. Pour la maladie, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali, perte de poids, sans okota salle de sport. Kisi ya injection, P comprimé, na Gavker, Bicalibela, Olingi Okima, Suki P mandefu ya pembe, Benga biso na lombango, po awa, tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso, ezali 100% naturel, P et salemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, P Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo.
sensibilisation kateke ezalaka na système moko bien, na système moko bio, na système moko kitoko. GAVCœur eyeli biso ba solution ya kilikili, GAVCœur eyeli biso ba solution ya kafu, GAVCœur eyeli biso ba makambo penza ya bien mingi makasi. Na GAVCœur balobi bandeko nanga bika na yo libela, na GAVCœur place ba makambo bien ya gu ezali. Yo mutozo bela tension, hémorroïde, kolemba, munene moko boye, bandeko nanga ba solution eza nango ka na place moko, na place wana eza nango ka na GAVCœur. Toyebi ke kilelo oyo ba docteur baza ebele ya bato, mutu nyonso akoya nga na traitaka, nga na soignaka, nga na salaka, mais place oyo nakoki ko référer bino, place oyo nakoki penza ko tombola ko yebisa bino ke no bokende bisika moko boye eza nango ka na GAVCœur na système moko ya bien. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi Songi officielle. Bienvenue na balandinyo so ya kala. Bienvenue na ba onyo so ba kotisika. Bienvenue bandeko nanga kanike tolobaka boye yi malamu. Soki eza penza mbala liboso ya okota na chaîne na biso ya Kisongi Songi officielle. Toko senga na bino bobo sana pete ko s'abonner massivement. Tango bobo s'abonaka massivement bandeko nanga bobo sana te ko tiaka ngonga ya notification. Ngonga wana ezala malamu mingi. Pourquoi? Parce que chaque fois que Kisongi Songi officiel a bando tiaka ba émission asika boko zala na bino directement informé na ndenge moko ya bien. Ba commentaire na bino yango esala rakeno mosala na biso ekende liboso. Yango ezalaka toujours malamu soki olandi émission na biso sepeli nango to sepeli nango te salela biso commentaire bandeko nanga esalaki no chaîne na biso ekende liboso. Ba j'aime na bino bandeko nanga tolela yango fort biso tolela ba j'aime botila biso ba j'aime bandeko nanga ekosalaki no chaîne na biso pe ekotombwama na ndenge moko ya bien. Voilà. Kande na bando beta masolo ya pasteur na biso Mukuna. Ebele ya bato toyebi pasteur Mukuna, ebele ya bato tosepelaka na ndenge asalelaka Nzambe, bien que sur 100% nakoki koloba peut-être 70% ya bato basepelaka, 30% basepelaka te. Eza nature toza bato. Eza na bato mosusu ba olinga yo, eza na bato mosusu ba osepela na yo te, eza na bato mosusu ba olinga pe yo te. Ezalaka bongo ata ba biso o to sala be mission bongo. Eza na bato mosusu basepelaka na ndenge tosalaka bémission, eza na bato mosusu basepelaka na biso te, eza na bato mosusu pe balingaka biso te. Donc eza bongo, c'est tout à fait normal. Voilà lelo Kisongi Songi bandeko nanga aye kandenge to utaki kolanda awa ba Congolais partout oyo ozali na monde entier, offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka batekelaka ngo bapaya te. Congolais tala mabele oyo ezali komonana ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkau oza mobimba na $750 ya pamba, ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozosomba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te, tolobi bien, y compris les documents. Opesi mbongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya ba documents administratifs nyonso tu. Voilà, moi sensibilisation lisusu avant que tu continuer la famille, ba mapango ya koteka yango yo, bati ba mapango $750 ya pamba, osombeli bana na yo lupango, o assurer penza futur ya bana na yo. Ezalaka toujours malamu en tant que parent kanisi la bana na yo, kanisi la lobby ya bana na yo. Pas seulement bana na yo ata yo moko parce que to okola. O tika laka locataire. Imaginez aux ans à 70 ans,
oza na ndako kofutela ere mosusu peut-être bana na yo baza na mbongo kofutelaka yo mbongo ya ndako te ekozala pasi mpe mawa mais soki oza na mwa lopango oyebi ke otongisa na yo en tout cas okonyokwama te okotelengana mpe te oyeba keno naza na mwa lopango na okende ovanda naza na mwa balocataire baofuta fin du mois na kolia na kolata ekozala bongo donc bamapango eza nango na $750 ozwi mikanda na yo ya cadastre ozwi mikanda na yo ya chef coutumier donc bamikanda nyonso eza nango sur place na ndenge moko ya bien $750 ya pamba oza na lupango na yo na ndenge ya kitoko. Voilà, tozonga na makambo na biso to continue kobeta masolo ka ndenge kisongisongi officiel aobetela bino masolo awa bandeko na nga kande na bandoloba du coup toyaki komona pasteur mokuna azoteya azaki ya kovanda aoteya donc kilte mobimba ntina ndenge ebandaki ntina ndenge esilaki ye azalaki ya kovanda jour wana mpenza desidaki ke non na otelema te eza te ke lokolo moko ebandi osala ye mpasi te eza te ke babwakela ye maladi te eza te ke non eza na makambo moko ya monene ekomela ye te eza kaka dimanche moko ye moko adesida alobi lelo na otelema te na koteya ya kovanda naza mpenza ya kovanda na oteya jusqu'à ce que eza na bato batunaki ye balobi papa mais pourquoi lelo oteyi ya kovanda. C'est ainsi que aye ko répondre bato ke non est-ce que na bible baexigea ke non mutu pour que ateya il faut kaka atelema. Donc selon lui baexplication na ye apesi alobi mutu akoki koteya ya kotelema mutu akoki koteya ya kovanda mutu akoki koteya na baposition oyo nyonso se sentir que aza à l'aise. L'essentiel eza ki liloba nzambe elika yango bandeko na nga ka ndenge toyebi ka ndenge tomesana kosala kisongisongi bato ebele baye kobenga biso balobi mama yo mutu obetaka makambo ya kisongisongi bien. Est-ce que makambo ozomona yango clair? Est-ce que makambo oyo esalemaka? Bato mosusu bapesi ba exemple balobi soki toke komona mokonzi oke kokutana na mokonzi oza na message olingi opesa mokonzi to olingi oyoka mokonzi la plupart du temps soki mokonzi aza ya kovanda omona biso ere mosusu toke ya genou ere mosusu olala ata na kolala ere mosusu yo mpe peut-être ovandi ere mosusu peut-être otelemi soki mokonzi aza ya kotelema kutu okovanda te ozalaka ya kotelema je m'excuse elongi na yo ezaka na se tango papa na biso pasteur mokuna azoteya aoteya leleba nzambe premièrement selon bato balobi kotelema elakisaka déjà respect envers nzambe ke kovanda c'est comme si osala na yo makambo na yo oyo eza contraire à bible. Bato mosusu balobi eza na respect te kotala na église eza na bato mosusu oyo baza mikolo comparativement ya papa na biso mokuna eza na bato mosusu sur le plan spirituel bien qu'il est le pasteur tomonaka na baeglise bato mosusu aza likolo koleka tukutu ata pasteur na ye. À part ça na kote ya bambongo eza na bato mosusu na église wana baza na bambongo koleka ata pasteur mokuna yango bato baotuna est-ce que acte oyo asali ezalaki bien to ezalaki mabe. Motuna eye mpe ebana bino nga mpe naye kotuna bino bino bolandaka mama kisongisongi officiel la famille boloba nanu bobetela nga nanu masolo selon bino ka ndenge bomonaki pasteur mokuna azoteya aza ya kovanda ka ndenge apesi baexplication na ye ke non mutu akoki koteya na baposition nyonso est-ce que eza normal to eza nango bien te mpona mosala nzambe wana eza ka motuna na otuna bino mpe borépondre. Bon, selon analyse na ngai ka nde nalobaki na ebandeli la plupart des gens tomonaka déjà dès le départ soki mutu babengi ye pasteur il y a de ces personnes bamonaka pasteur wana lokola nzambe yango bomonaka ata basi ebele na ndako ya libala omona mwasi na ndako ya libala oli alambela mobali na ye mosuni aoke tosomba mosuni jour ayebi ke pasteur akoya korendre nga visite wana bakesi na ye nyonso akopanza. Pourquoi? Parce que pasteur azoya na ndako na nga akoya korendre biso visite
mais abosani que le chef de sa maison c'est son mari. Pasteur aruki kolia Thompson mais mobali alia musuni. Parce que pasteur tango azoya ye baza na ndaku na ye mwasi na ye il faut azo ba responsabilité na ye. Ayebi ke mobali nanga ake visite ake ko visiter couple kingandi tango akozonga il faut na salela ye musuni. Yango bongo na lelo oyo ataba mabala mosusu ekomi kokufa papa ebele bakomi na bango kosepela lisusu te. Pourquoi? Parce que amoni ke mama akomi kozwa place a mobali apesi yango pasteur. Alors soki tokoti na makambo kote ya o pasteur moko nazaki akovanda oyo azaki akotelema bandeko nanga makambo ya Bible ezalaka moins compliqué nga na lobaka toujours mutu na mutu aza na ndenge akomprenaka Bible yango bomona kata na église omona na église oyo baki koteya Jean 3:16 pasteur ko ateye na ndenge na ye na église mosusu pasteur ko mosusu ateye na ndenge na ye pasteur mosusu ake koteya na ndenge mosusu. Makambo ya Nzambe ezalaka conviction ya oyo yo moko oko se sentir soki omoni ke koboma eza mabe wana yo moko deja na motema na yo loyebi ke Nzambe alobeli ngai eza bongo. Eza ndeti ba makambo na kopesa exemple ya kolongola bazemi. Eza na basi mosusu na ndako ya mabala balongola bazemi. Il y a de ces personnes balongola parce que eza zemi moko ekota ki brisque bando planifier te peut-être que vie eza bien te. Selon ye apesi na ye ba explication ke non na koki ko mema mwana na ngai nga moko naza prête te to naza prêté mwana ifo aya nga moko na yebi ke non mwana ye yo azoya na motema mobimba na yamba ye na linga ye yango bomona kata na ba couple mosusu omona baboti mwana moko baboti bana soki 5 mais na mwana moko balingaka ete. Pourquoi? Parce que peut-être mwana wana babando planifier ete mwana yaki kaka siko ayeko bebisa ndeti makambo nyonso moni ba parents bazaka na kanda wana mais côté mosusu oyebisa yo ke non kolongola zemi ozala na ndako libala ozala na ndako libala te eza lisumu eza koboma. Donc conviction oyo moko kozwa o conviction nyonso Nzambe to Saint-Esprit akopesa yo yango il faut kotiaka en pratique pour que ebedisa yo mabakute. Kandenge toyoki papa na biso alobi ke ye koteya na ba position nyonso koki koteya ta ozea kolala ta ozea kosala ndenge ni koki na koteya ezalaka problème te wana eza conviction na ye. Mais soki de votre côté yo po moni que je suis convaincu na oyo pasteur moko na lobi na ndimi je suis d'accord wana yo pe otiango en pratique. Mais soki omoni ke non wana eza bien te eza respecté pour na Nzambe eza respecté pour na église eza respecté pour na basala Nzambe en tout cas ekozala penza malamu mingi de ton côté bongisa eza bongo parce que lelo oyo eza batu mosusu batie église kana église wana bakomi kobeta ba mabaku. Congolais partout oyo ozali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka batekelaka ngo bapaya te. Congolais tala mabele oyo ezali komonana ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Menkau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba documents ya quartier, okozwa ba documents ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozosomba plus. Ah oui, tolobaki te, tolobi bien y compris les documents. Opesi mbongo na yo oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20 ozali na droit ya ba document administratif nyonso tu.